C'est bon, papa. Amen. Mungu apewe sifa, Mungu emubariki, Zambe abundela yo, abundela papa, abundela mama, kolo akota na vina yo totalement akanisa yo, au nom de Jésus, Amen. Oui, ezali musali na bino musali ya Nzambe, prophète Ngoi Wangoi Marcel, oyo tozali kotonda Nzambe na mateya oyo ezoleka na Kimwenza mission. Kimwenza mission ezali na commune ya Monga Fula. Soki ozolinga kozwa transport ezali okomi na rond-point Ngaba omati bus ya Kimwenza mission epai ya prophète Ngoi Wangoi. Lelo tozali na sango moko ya malamu oyo toye kopartage na yo pe koinvite yo ke Nzambe wana apesi biso conviction ya tokota na yo na ba prière pendant 11 jours. 11 jours oyo tolobi spéciale destruction totale ya ba femme de nuit, spéciale destruction totale ya ba mari de nuit, spéciale destruction totale ya ba semence nyonso ya kozanga kobota, spéciale destruction ya oyo nyonso babengi femme de nuit, mari de nuit, papa, maman. Message oyo Zambe apesi biso yango pendant 11 jours oyo tokobanda jeudi oyo ekozala le 1er octobre. Le 1er octobre tobandi milulu ya makasi ya jeûne, prière intense, temps fort, wakati moya ya ajabu kabisa ya 11 jours. 11 jours iko intitulé spéciale destruction de toutes les semences de stérilité. Spéciale destruction de toutes les semences de stérilité. Spéciale destruction ya femme de nuit. Spéciale destruction ya mari de nuit. Spéciale destruction ya nguya nyoso ya mabala ya mulili. Papa mama, message oyo eza message munene, ezali révélation oyebi malamu depuis ba confinement et salama, depuis ba déconfinement et salama. Tozalaki kaka na ba 4 jours ya ba prière le londe kolo apesi biso nzela ke mois ya octobre oyo mutu nyonso oyo azali posentir bitumba na mariage na ye ezali ngonga ya koconsulte l'Éternel. Bitumba tozolobela ezali d'abord ya libala ya butu, semence oyo olota ndoto, ozobima na mwasi, olamuki ozali na mbetu yo moko, mwasi wana oyo olota obimi na ye, me na butu ola mukala tongo zali yo moko bitu na ndenge nini na komaki na niveau ya komona na zali na mwasi wana eza na biloko ebele ya mabe ya tikaki na nzoto na yo, olota ndoto onegligea yango, okana ke ezali kaka ndoto, me semence oyo mari de nuit atiyaki na nzoto na yo. En tout cas konvanda te ndoto wana
ezala kose umeli olota mari de nuit ezala kese umeli olota femme de nuit ezali na milona moko oyo etikala na nzoto na yo juste après ndoto oyo mona ya kolota ozali na mobali ya butu mobali wana oyebi kokangaka meme elongi na ye te mobali mwasi wana okangaka meme elongi na ye te lelo baconséquence ezali nini baconséquence ezali kimia ezali te na vie conjugale na yo parce que ozali na milona moko ya mari de nuit milona ya femme de nuit oyo ayaki kotia na nzoto na yo ezobebisa kimia ya ndako na yo mwaye boyokana na mwasi na yo eza te tala ndenge bovandi sikoyo mwasi azali na décision ya kanga biloko akende epai na bango yo mpe mobali ozali na décision ya koloba na lembi papa mama ezali na esprit moko babengi femme de nuit asi akangelaki yo asi alonaki milona ya mabe na nzoto na yo ezali na esprit ya mari de nuit esprit wana eloko oyo ntango olota bosangisi nzoto bokutani na butume olamuki oza yo moko eloko oyo wana oyo mari de nuit atikaki oyo femme de nuit atikaki eloko wana ti lelo ezoamene oyo bamakambo trouble total nini ekosimba na nzoto oyo batia semence ya mari de nuit nzoto oyo batia semence ya femme de nuit parce que na katikati ya prière oyo ya 11 jours 11 jours ezobanda jeudi le 1er octobre jeudi le 1er octobre tobandi 11 jours tokosilisa ti le 11 octobre ekozala dimanche nde mokolo tokoclôturer spécial destruction totale ya bafemme de nuit destruction totale ya bamari de nuit et leur semence tozali na milulu wana toki totangi na 1 Samuel chapitre 28 1 Samuel chapitre 28 Bible elobi nini na bandi na 6e verset Saul consulta l'Éternel et l'Éternel ne lui répondit pas ni par des songes ni par l'Urim ni par les prophètes. Saul consulta l'Éternel et l'Éternel ne lui répondit pas ni par des songes. Songe, ndoto oyo mona. Ndoto omona Bible lobia wa nangonga oyo solo azalaki oublié par le Seigneur, abandonné, rejeté par Dieu. Même ndoto kokanga ndoto ezalaki te. Oyebi monde tozana yango ezali basé sur spiritualité. Ezali basé sur spiritualité. Même ndenge obimaka na ndako na tongo ozokende papa pe ozongi ezalaka d'abord ko gagner d'abord na niveau spirituel. Parce que soki na niveau spirituel ozolota ndoto te na niveau spirituel okangaka meme ndoto na yo moko te na lobeli te ke okende kotuna banganga baprofete o bambikudi nazolobela yo moko d'abord ndoto oyo ezose répété Jamba zolobela yo nini awa Bible lobi Saul est abandonné même ndoto abandaki kokanga te yo kutu nzamba salela kayongolo oloti mobali ya butu olamuki olobi non nakangi ndoto na loti mobali ya butu mais on négligea kolande la délivrance lelo oyo semence ya femme de nuit wana semence ya mari de nuit wana talaba effet ya femme de nuit oyo atikaki na nzoto na yo femme de nuit atikaki eloko nini mari de nuit atikaki force moko boy force wana ezali force ya ténèbre oyo ezali à la base ya ko détruire totalement makambo na yo nyonso. La destruction totale de toutes les semences des femmes de nuit et des maris de nuit. Ezali na eloko moko semence wana olobi ndoto yango eza ya kala mais eza
ozali na mobali oyo atikaki eloko moko ya mabe na nzoto na yo eloko wana moyen libala na yo ebonga mama eza te moyen obota bana na kimia eza te moyen olamuka okende na kimia na misala eza te parce que esprit ya femme de nuit ezali esprit moko d'abord ezalaka na zuwa ya mabe mari de nuit ezali esprit moko ezalaka na zuwa ya mabe paka ebomaka femme de nuit abomaka misala eza lokola asirene bato oyo bazalaka na bakisi ya basirene soki sirene atomboki bandako epelaka moto wana boye moto atongaki immeuble epeli moto parce que sirene adetruiraka ezali lokola lelo oyo yo ozolotaka mbali moko boye me okangaka elongi na ye te me atikaka nini na nzoto na yo tozali na 11 jours total oyo tolobi déplacé papa pour ta vie ma sœur pour ta vie déplacée yaka na ngomba ya prophète ngoi wangoi destruction totale il y a esprit il y a femme de nuit destruction totale il y a esprit il y a mari de nuit ezali urgence ya makasi na kozala kutu meme ngai moko te tozali mpe na mosali ya nzambe ya monene na pesi ye mbote place azali na France na nzela ya YouTube azolanda biso azokoma na milulu ya 11 jours mpe akoya awa kosalela nzambe papa révérend pasteur Moïse Kabongo tozozela ye parce que ye mpe azali na nguya oyo akokontribue mpe na vi na yo azouta France akokoma awa incessamment prière ezobanda le 1er octobre ti le 11 prière ezali basée sur destruction totale ya semence ya mari de nuit destruction totale ya semence ya femme de nuit parce que lelo oyo oui ozokende na ba église maintenant okangolama te oui nyonso yo muntu okei prière mais ozongi ndenge nini okolota kaka mobali wana ndenge nini okolota kaka mwasi wana Bible lobi solo akomaki na niveau yo meme kokanga ndoto bandaki kokanga yango te suka sali nini Bible lobi la femme lui répondit Saul lui fit un serment par l'Éternel et dit l'Éternel est vivant, invoque-moi. Samuel. Lorsque la femme vit Samuel, elle poussa un grand kota na libumuna yo kangola yo na makambo ya minene. Akota na chambre na yo alongola mulimo ya muntu ya balaki yo na mulili. Muntu wana zotutisa yo mitu fiançailles nyonso engagement nyonso zozwa bozotuta na mitu parce que katikati ya yo na mobali na yo esprit moko ezali esprit wana eza na muntu oyo aboya koyoka sango ke yo sepeli na libala aboya koyoka sango ke yo olali kimia sans libumu kovimba sans miyome sans fibron sans bakiste ye musala na yalobi libala oyo na kobebisa yango bongo na bango ekosila kaka na hôpital ya yo bongo eza kosoutenir misala ya nzambe eza ya isila na hôpital te tisi yango kokenda yango ti wana ezali ngolu na yo amina mutu moko te akomipesa lokumu ke ye nde aprie makasi mpo bato babika ezali ngolu na yo nzambe na bomo ekumama mpo na ngonga oyo amena tobengi papa Kabani bon nakumisi nzambe ya paster ngoyongoi na oyo asalinga mpo nazalaki mutu mombo nayebi te nakomipesa point te ubie nakomipesa mpe nzela mabe te nazalaki na maladi ya tension na ngai ezalaki soki ezobeta nga ezalaki kokita ti na 0,5 nake na bamédecin ti baye komona ke ekomi koshite komata mpe kokita alors soki ka nafandi kaka boye omona nalembi lokolo ebandi kotremble koni osala chimie babi ke non eza symptôme ya AVC bon en tout cas na mitumisaki mingi de certains jours nalali natali na télévision nabi depuis naya na Kinshasa mpenza nazomona kaka baprophète mais cette fois-ci nakende na nko nakomitika boye te parce que bamédecin babi ke eza basymptôme ya AVC
natali ke AVC na mama na madame na yo na musika na Équateur azande kwa wate soki lelo esalinga donc pasi nde na yaki samedi wa vendredi na bengio na bengi pasteur ngoyi habite yaka na église ndeko ya na yaki depuis na yaki ti lelo en tout cas na moni penza ke changement ezali parce que na sala quand même à 2 heures du temps te au mona na lembi na nga choc te makelele te même ko ganga ona ko kate donc ya mwana kumsinza et ça combien de temps malade yo bon esali presque 3 ans par na Équateur et loko ebanda tumisanga ezaki vision bon vision ay ko pesa ba ko e comment na yo pia galia azali aya c'est mobile na yo appelé mingi madame appelé makasi depuis 2016 si le lot 2020 en tout cas ndenge au vivre awa depuis boya ki retraite oyo ya 4 jours sikoyo ozomona nde nini onakumisi nzambe makasi mpo ndenge aza wana na ndako soki afandi kaka lokwa makelele ndenge topriye boye nomoni kaka alembi na kolemba wana azoyoka me po aloba akoka aloba te monoko ekangami makolo ebandi kolenga omona faso akomi soki moto aza mopaya abandi kokima po amoni te moto azokufa na miniti wana me banda ndenge toyaki nakumisi nzambe mpo makelele ya priere na ndenge tozoyemba alembi te alobi te te position na ngai eza boye te namoni mpe na setome moko oke azolemba eza te yango nakumisi nzambe na ngai makasi yoko ozalaki na sujet na yo nde naza boye na 2007 basali ngai opération na 2016 basali ngai me ntango toye tokomia na Kinshasa na bandi koyoka libumu mpasi basali yo 2 fois baopération ntango tokee na hôpital ya Kakoko bayebisi ngai ebongi basala ngai opération mpo na kiste ekomi jour oyo tokei me baprograme nga te tokende tokomi na hôpital docteur alobi akosala ngai opération te mpo soki nakoti na porte ya liboso na memi na porte ya nsima baloba te ye moto abomi nga te nayebi tozonga ntango tozongi tango tozongi tokomi na ndako so na fane kaka bo azalaki docteur ya bien azalaki soki apere oyo kokufa me aboyi makambo nazoprie kaka nazoprie na nzambe naleki na mbeli 2 fois na kati ya libota papa na kaka ngai mbeli nini babandaki kopere maladi nini kiste oyo ya liboso ezalaki kiste deuxième tour ezalaki kiste myome vibrome epandicite 4 maladi e baloba na bamerce babiki non papa meme ata bofani na mwasi na kobota lisupe na ndenge mpe tozongi kaka na ndako so nafani na bandi oyebisa nzambe naleki na mbeli tro nazonga so na opération te so osalinga opération molimo te di moins ozwa molimo na nga na pema me ndenge naye awa jour oyo te tozoya awa nazoyoka ba votre na nga pasi me nde tokomi awa kobanda jour wana si lelo kobanda jeudi wana si lelo nayoka su pasi pasi wana ezalaki komenase yo eza lisusu te eza lisusu koyo olobi nini na nzambe oyo abikisi yo parce pale osibir lisu 3e opération nakumisi nzambe makasi mpona oyo asaleli ngai mpo moto amokili po osalela nga miracle oyo asaleli ngai napamboli ye mpe napesi yo merci na ndenge ozosala mpo te tobika mpo makasi na nzambe so eza na kati na te mbe biso tokozwa amen merci madame réalité ya nzambe oyo tozolobake toza na 11 jours ezobanda le 1er octobre le 1er kozala un certain jeudi si le 11 thème tolobi la destruction totale de toutes semences des maris de nuit et des femmes de nuit ebandaki boni ezalaki nini sango ya minene ezalaki nde mbasu na nataki mwa molangi pota moke lokolo mobimbo evimbaka ti koto yango mokolo toyaka osambeli mpo na nga nayoki mwa douleur ekiti mwa ndambo ye lokolo ezalaki rouge ye lisusu rouge te namoni siko mwa tufina ebandi okita koto samedi passé naokaki douleur makasi esika nyonso ezalaki makasi neti libayo ozofina mosapi boye mosapi ezokota tomonaki ozolela wa douleur mpe fièvre mingi ebandaki omatanga yango osambelelaki mpo na ngango eye elembi sikoyo epasuki ebandi obimisa sikoyo tofina na miniti oyo nayoki bien nzoto na nga nyonso eza bien ka tofina nde ezolia tofina mpo na place oyo nzambe asalaki opération wana
la sonde tofina zobima na ministre na sana esengo ebele na kati ya mabe ona komisi nzambe te na pesi merci olobi nini sikoyo na nzambo ya longoli yo na bitumba oyo babwakaki mbaso ya mabe lokolo mobimba nakotika epe te natikali mondimi na kombo na Yesu otikali mondimi awa Zambe asali nini mama na mwana na ye? En tout cas, la fête vraiment, merci vraiment la Nzambe vraiment ya prophète Ngoi Wangoi. Pour atali ya lumière la kasa bomo ya mwana. Mbebo moni bo atamboli vraiment ba sana Nzambe pele. Bo sili si basali ya Nzambe. Et tout basako. Bona pour moi mwana il a qui passe makati. Na nyokwa mina nimbo moko penda osakana te. Na komba ki vraiment na suka. Surtout là, il faut piquer qui c'est cette fois-ci 6 fois un peu mon corps. 6 fois le coup malade ya épilepsie. Na comment il a souka. Mkolomoko 6 fois. 6 fois. Nga ne sais qui nzambe nga vie na komi na souka. Mais ba prophétie ma pona eke akopika. Mais sikoyo ba prière ba osala et aussi mbakati. Nga ne sais qui ba prophétie. Nga se ki nzambe lo ki ba bolela ba prophétie mingi. Nga bina nzambe na yo ki pe ya mingi na posa prophétie te. Nga na posa mwana ngata nini akuta na mosala nzambe moko bien oh vraiment mwana nga ma akota prière pe abiki. Na ko kuta na pe na ndeko na ngai baraka. Oui. Ayeko yebisa ngai na sololi na mwa tsola pona sololi pona mwana pona kuma mwana ndenge mtaya mema ngai awo. Na koyela nga pe ngai teki nzambe nga bibegise komi ebele basala nzambe pa komi ebele ba profeta lokuta baza ebele. Nga devana kende na kota kina mabondeli na yeteki nzambe na bi signe nga na to senga. Soki vraiment ya solo za mosala nzambe ya solo permettre makona ngai ene ta kuna tina ngomba. Soki aza ya yote sala kaka obstacle moko de façon que na koma kunati. Mais la tombe wana na mukika ba 5 heures tanga zukunga maka mbam moi sala mukika ba ali mama pa kito okende te ka tuzo kende na ba 5 heures so bunga mito boka biluka ba ba benga la biso ndako to bunga mina mwana kutata kende ba mama sala ato tuzo kende to yepe bien to kutani pe na tete to bantu okuta naye kwa kotika biso awa to ekoma ki bien na koyela biso to yena nzela o na mwana atambo ya kutu bien akumi kotambo lokwa kifika so yaki na yepe nzako ka tambo la boete na nzela kizamizani ngabi to kende kaka ndabi debi tanzo okoma kuna nyote usika la kuna ngomba to doko ba dezo ukita ngomba lukombo okindi nini ko koma ka to koma ka prophète Isaac faire le bito de la prophète tout le monde ne peut pas faire wana to la moi la ku pongite si je vois pika qui crie oh donc et pété ce qu'on trouve donc a commis ce qu'on désire aller la rater na butu akangara misute ka zolo balo baka zolo balo ce qu'on nini ando pongi za se banda va de ga misuka bu pongi za te akoni ka kulo balo bese ko de pété trouve na mutu na di jamais et simba te quand ne bango ne simba te quand na osema ko la na ngomba mais que moi na a opika a souffrir mine et comme fini la récréation c'est-à-dire fini la récréation dès que on sait ko kuna moi na opika na te ko koma wa prophète pa ko ya kuna bonde ka ba maka mingi te mudu kuna ko ta kama fa que pour y on ka sali ka bon mais il n'a qu'à jouer 2 secondes bamba le quoi ba debele ba zoka kamitema ba zoninga na banda kutuntuka eza vina ngai le quoi la petit la ko vivant mais ba to ko la bi je sais que c'est moi la dit de ka banini kontiba na yo ngala akina ko teko le bino ba moko ngala takina ko ndima ngala bi kaka ndemo sa bi de déconfirme les paroles de ce serviteur quand ndenga lobby moi na zikimia oh tokela butu banda pongi mona lali nukalala ka te de mais il a besoin de 2 secondes tomi la ka terrain ya mkefu o ka so le ba moko peut-être ndoko bi bali moko to mi bali ndama mo nguya ya ndambe za bilobele belete mwana banda na ki ko to na ndamba o kam oh parce que bokile la prière ngal siko akomela kiti te nga domela kiti ko meza kiti te mwana banda la ki mi amojete ko mi bendeze na la mti kwa ndia na bia ko ndia mkazo ya pongi na ngabila mu ko ndio kulala mtu banda kulala ala mu ya ile azunu na pongi donc banda wana na me prophète abaki jeudi to ya aw bana to ya ka mardi na nde to ko mi jeudi aw
ata kutu singe moko mwana piqué Christ ça donc ata pena kimia akola pungi moko kimia lelo na pambo na veille lelo abini makasi abini na niveau moko ya usakana abini na niveau moko yo kokolo bana et puis les petits ont combien de temps? Banda bomwana. Il y a depuis mon bébé. Banda avec mon pas piquer pour ça battre de malaria. Yes ouais. Banda bomwana. No banano yo moko nano mon frère. Ngamo nena na ko kumsintambe na mosofra yelinga pumena apeti merci azazambe azam malam azam na kombo na Kristo. Amen. Kumsa la kumsi azambe azam malam Epilepsie écaillée. Écaillée penda la bela penda na Joie numéro ya prophète Ngoy Wangoy 081 503 22 93 Nazongeli 081 503 22 93 Samuel dit, pourquoi donc me consultes-tu? Puisque l'Éternel s'est écarté de toi et qu'il est devenu ton ennemi. L'Éternel a pris ses dispositions, comme il te l'a dit, par mon intermédiaire. L'Éternel a déchiré la royauté d'entre tes mains et l'a donnée à l'un de tes proches, à David. Puisque tu n'as pas écouté la voix de l'Éternel et que tu n'as pas infligé l'ardeur de sa colère à Amalek, l'Éternel t'infligera aujourd'hui ceci. Et même l'Éternel livrera Israël avec toi entre les mains des Philistins. Demain, toi aussi tu mourras. Dengo yeko convoquer ngai Samuel na sina kufakala. Yo solo pe lobe ko kufa. Samuel aboya ka esprit na yeba convoquer yango pa ya ba magicien. Samuel aboya ka esprit na yeba convoquer yango pa ya banganga. Samuel aboya ka esprit na yeba convoquer yango na milimo ya famille. Samuel aboya ki ba convoquer alobi yo son. Dengo yeko convoquer ngai. Dengo yeko convoquer ngai pa ya banganga. Yo personne lobe ko kufa. Papa mama c'est que je sais, on a convoqué l'esprit na yo, Zamba kotika yete, akotika ya tamukete, Samuel, alobina sol, dengo convoqué ngai, yo pe lobi okukufa na mwana na yo. Comment papa yo, aujourd'hui ma ba convoqué kabina yo kakaboy. Ba convoqué misala na yo ko beba, ba rendez-vous na yo ko beba, ba chance ya mineno zui, tala ba chance nyoto nego ezosila, ezosila kaka lokola mungwa, oza mungwa ya bandokite, po ba silisa ka ba chance na yo, oza mungwa ya bandokite, po ba bebisa ka ba rendez-vous na yo, au nom de Jésus, pour qu'il nous dise, mais il y a des camels et farges de là. Kati kati la yes. Alléluia. Le 1er octobre, si le 11, rendez-vous sacré, temps fort avec un Zambé à prophète Ngoy Wangoy. Ataba convoca ki yo wapi, yeba ke Samuel, alobina sol, dengo convoqué ngai, yo dobyo kokufa, pe sol akufi. Pe kokufa yo mokote kufa na mwana na pe, sol akufi na mwana na ye. Nazo tatu lo ya mesala ko convoquer libala na yo yambala oyo akope mate zamba sala ye ndenge amoni kaka. Haleluya. Komo ko vanda na bande ko convoquer kaka yo, komo ko vanda na bato musala bango ezaka ka kutambula kana photo na yo musala bango ezalika ka elamba oyo ebunga baloke nangola bandako ya molili baloke nangola bandako ya banganga mais yo kotika bango ndenge nini tala tozana prier te ke nzambe limbisa bango bayebi eloko bazosala te non bayebi ke baboyaki obala nzambe atelema kata likambo nzambe atelema na ndako na yo mari de nuit femme de nuit
azana droite oui seri mususu abandaki kaka ko azomona elongi ya mari de nuit azomona elongi ya mari de nuit ba myome ba fibron ba opération tango akoti na mozindo zamba yeko fungole mari de nuit yango papa na ye propre mais akota mabele ba papa oyo basimba bakisi ba papa oyo balia mikuwa ya batu vi na ye eza kaka bunganga makambo ya kala makambo eza démodé mozokuta papa azaka azosokola kaka banzete azosokola misisa. Nous c'est la parole de Dieu, il a envoyé sa parole et sa parole est guérie. Gouya ya femme de nuit 11 jours les 1er octobre, les 2, les 3, les 4, les 5, les 6, les 7, les 8, les 9, les 10, les 11. Itakuwa hii dimanche. Ushikale kunyumba na mandoto ya mavita. Ushikale kunyumba na matake ile ya batu banakushimamia. Kuya tukombane na tutaganye. Malade nyonse za guérissable. Baboko la camarade te, baboko la femme de nuit te, baboko la mari de nuit te, mari de nuit na yo bokoli ye mingi yambala oy boya ye. Femme de nuit wana obokoli ekoki okoboko la femme de nuit wana lisusu te a dégager atika mariage na yo au nom de Jésus. Faut tambele ma témoignage comme kanisa mutina la Yesu Christ. Bonjour Marie, Nzambe asaleli ngai. Liboso na koloba naza na kondima ndenge Nzambe asaleli ngai na nyokami makasi na pasi ya libumu. Lokolo eloko totambola na libumu na banayi kolela na Nzambe nazangi nanga moto akosunga ngai. Soki miminga na kaba opération otokoza charge nanga asati. Mais namoni banda na yaki awa libumu ezotwa lisusu te. Namoni ke kimia penza ekoti pona ngai. Ona tamboli na ba église nazalaka ndenge prophète alobaka na yokwaka mawa po mangana soni natamboli na ba église mingi ya molimo ba église banganga loba yango wana ya banganga bazosala nyonso mpona nga mena babimisio babembe bamatasi nyonso wana ebimaki mpona nga babimisaki yo bamadesu banini nyonso wana ebimaki kasi nazwaki kimia te me banda na ye awa nameli nzete te nameli comprimé te basimbi nga mpe na libumu te me namoni libumu eza na kimia yango wana nazongisi merci na Nzambe oyo abateli ngai na Nzambe ya ngoyi wa ngoyi mpe namoni ke nakotikala kaka libela awa Lelo dimanche. Bon, lelo dimanche, nous avons témoigné aux élus à Solo. Dans le bosso d'Anzambe. Nazali Morakisi, nali professeur. Il a Ernie avec Ozanga. Il a bien amouté. Pour la célébration arts martiaux, on a dit ceinture noire 5 dans le karaté. Ah bon? Dans ce temps, Sabana. Na match. Au karaté. Cours. Ok. Nous avons professeur na Materdei, nous avons professeur na Pierre Bouvet, na 13e na Cité Verte. Tant passionné bandingai, amoni gonflement makaka awa. Faut gonflement ngi na bon l'homme sur la biamoté. Amano meka ba produit akomela mela na mafura de l'hôpital. Na hôpital mo ko ngami na 13e ri. Docteur consulté nga afisi ngeli hernie inguinal. Alors so opérer à côté et comme mataki et comme on appelle la opération moi munene et ko kanga nini parce que l'opération munene faut pas opérer au kaka la bile ko de promotion à polyclinique wana faut foutre 225 000 francs congolais parce que il faut une opération papa opération ba sele malamu ça va ba sele mabe na ça sur le moité la fin de kaka boye madame je me suis dit ah mais prophète mo va dire kaka nini na horizon 33 wana Namba kwa mwe madame na yo alandaka. Donc on a dit bon, je vais le numéro là. Je vais le numéro. Pas pour le ici. Oh, on m'a dit on dit c'est on va faire c'est kuna. Il y a pas tendaka kuna.
non, la vraie formation, je dois en avoir auprès de la personne qui a déjà été dans l'église et pas prophète. Il y a en fait témoigner madame pas la maille. Na quitté. Un soir, c'est ce soir. Ah, mbote maman, mbote. Donc quand il vient qui n'aura pas na ni moko malade moko ngo bela ni sape kanga makayo, de lo comment ko fongola, ko bazaki ko tengama. Je ne sais pas si c'est le alors, c'est que dans ce temps, on n'a pas si bouillé. Moi, on a avec nos premières opérations. Dès qu'il n'a pas ici. Ah, et tu m'as mis papa. Quartier, tout le quartier, on a besoin de la bruit. Quartier, n'a pas si maté, ni n'a pas si maté, c'est pas vrai. Il y a seulement comment si maté, n'a pas si maté, mais ça fait la rabouille. Si on a comment bouillé, n'a pas si maté. Ah, la télé, il y a dans le Congo, on a dans le Congo. Est-ce que à Koko Sangaï, Nabi, il faut la bouger à mon âme. Les gens qui ont commis là-qui, après des colonnes, mais après des mondes dans le Sekuna, Nabi accompagne le colonne du Kuna. N'a accompagné là. Comment ça se commence à mon équipe pour passer la porte? Tu peux dire bonjour, bonjour. Si tous les cas. D'abord, il y a quelqu'un, il y a Kuna, il y a Kuna, mais il y a Kotia. Ça n'a coûté d'expliquer papa. La Bible, quand il fait les journées, après les jours, on a prié à 4 jours, qui calme. La fin d'acquis. Les mêmes jeudis là, tu prier à Tongo, il y a 12 heures, il y a 12 heures. Il y a 12 heures là-dedans, il y a des bons qui vraiment il faut le tirer là. Nazongo, le voiture, comme on l'a dit, bon, Nazongo. Mais Nazongo qui, la commune, non, mon nom, Joyce, entre ma fille, il faut moyen santé. Na quelle école? La seule demande, la personne a fait $. Tant là, tiens, mokolo ya ezaki fante bi papa tulinga kwa bourdonnement c'est là c'est yango ya ni wana ta la première fois na bité aussi ma référence à police bosim na simbi si quoi exactement ça d'ailleurs va wana ya refile ko tala ramba la tête du pas ça te quitter quitter pour être sûr pour la passe na bien quitter na en tout cas nzambe na sali nzambe ya papa ya prophète asali. Donc, ils allaient manquer tout quand on a eu, parce qu'ils allaient vérité, nous allons ce qu'on dit pas si, au bébé, au bikité, au longuaté. Son monique à son biki, longuaté, le vendre. Dès la longuaté, la commuana, la monique par rapport à Bibien, n'est-ce pas là qui, si qu'on a moni malam. Et la Kukimaka Awate, là, continue à faire prier. Ah, les autres les basiques, oui. Nakuvanda awa, nakuvabana, nakuona bangoto kende, place libiki zali ndenge bakenda. Mingi tozi bablo musuju atina te. Omona papa so sambela boye, mama sambela kuna. Do soki bino mibale o sambela nzela moko, ndesoki elonge yali, bokolo mo nzela moko. Desa sangonano po utimpe musika. Ana ese ko témoigner. Que va le biso yinza ba so le bikamo fo témoigner. Na zaki na problème na lokolo e umeli. C'est depuis 2003. Le collège a passé brusquement avant de défendre. Avant de préparer pour défendre, il travaille dans la fin d'équipe. Depuis 2003. 2003. On a vu le traitement. On a sali nyonso, qui si nyonso, et où tu as pote, où tu as wapi, na mela, na kota bakini, le collège bongate. Nga moka na zo décision na tiki. Comme tout au vendika boy. Tozobeta lisolo nga bi en tout cas na nimela na ba prophétie sina za o benga na o yaka boy na kenda raté na bena na za anti ba prophétie na kenda raté papa mais nzambe ya mama Pierrette apambola mama alléluia anga betelinga lisolo ya papa ya ba prophète ngoyango na yoka ini telo moyo lo belinga ketele makende banda mukolona na bise ngana uti matati il faut na matana oh maman bijou 10 jours et bandi kuna il faut za okende ngabi maman za calme na okende au bout du transport rota matati oui na ngana iya premier jour motema na ngiko mi kilo ngabi akende est-ce que prophète na za ko ba prophète mususu te ngabi te na lali na zo sambela pour quand même na ndako ngabi oh mais maloba moko zo ibsanga kende kaka donc na comprenez que non ezaki jour na ngaya de défense. Elle n'a l'équipe qui 3 jours. 4e jour, ma Pierre est pas au Benga, ma Pierre est en tout cas au na zone aurait parole nanga. Dimanche, na ngomba, na zo kende ngomba. Na wana na bengi pe bon ma Pierre est na yebi kuna tena osala ndenge nini. Abandika ko expliquer nga. Bande ronanga.
lokolo eza elongo batakanga na yebi te soki balingaka te na sambela so nini soki kaka na koti ata na ba église na biso ponga aza catholique soki na koti kaka na église lokolo ebandi kosalanga pasi okosambela te ozoka ezoswa lokola batie babiloko na kati te okokoka te il faut aire moko banda kobeta bango boye aire moko boye donc il faut vanda kaka mukona aire nazoya nabengi mpe na papa explique nga mama Pierrette atika nga te muke mukabengi okomi wapi nabi mama nakomomela na pe papa explique nga nazokende nazokoma kaka te nasila lembi okende kaka kokoma na bandika aire na bandi mire oyo bamoko ebloqué lisusu mais aire na longwani na ndako na ye nayokai nanga bien mpo nakomelaki epa petite sœur na bandaki nayokai nanga bien mais aire nakomi kaka na ebandela mire awa nakomi ngabi mabio na oyoki mpe mangabi mama soko yeba makambo na omona nazokende kaka na kolemba te sata nalinga kolembisa biso soki ayebi ke no lipambole eza na nini nani eza pembeni donc nakumisi nzambe kokoma mpe kaka nakomi awa mbala moko papa ayebisi ngai no problème na eza ngai te papa nayoka lokolo pasi mbala moko abondela mpo na nga elekelanga banda na botama nazomona pena na ndenge malade ezobima misise telemi nga tomonaki biso nyonso misise non na banda koyeba lisusu kosala mouvement te sina yaki odo nayaki na makasi na biloko nazalaki déterminé nabi il faut nakoma kuna mpo nayoka mpe basango ngomi il faut nakoma lokwa nakomaki antuka nzambe asalela nga ya linene banda mokolo wana nazoka susu ata douleur te eloko moko te tokende kosalisa na misala ya bamama oyo basalisaka wana tokomi banganga baguérisseur tokomi kuna boye mama wana balingi kaka mbongo batalika na nga balobi ka oyo il faut pesa $10,000 ka ya cancer parce que tomonaki oyaki awa libele ya kopola oyo libele ya ngambo oyo napesa bango $10,000 nga bino apesa bino $10,000 nga mo nasalaka te lomo te nini te kama batali kaka ndenge li cancer wana ezali balobi $10,000 baguérisseur napesa bino $10,000 oyo tokakola tosuka na $3,500 nga alobi naza nango te oza na famille te nga abi naza na famille te oza na mutu te nga abi naza na mutu te o pesa kasi $1,000 nga bi $1,000 wana mpe naza nango pe te baye kozwa bamafuta moko boye bapesi nga babi nango kende banda kopakola na libele wana ekokitisa libele wana nazalaki na mbongo moko boye napesaki bango sikoyo naye na mafuta na ndako premier jour napakoli namona réaction te deuxième jour napakoli nazomona kaka réaction te nabi balobaki kasi mai ebanda obima mais libele yango mpe bimisaka nango deja mai bongo mai nini yango funa nazonga mpa na bango bazongisela nga mbongo na ngai navandi nabandi kaka koregrete mbongo na ngai sentesi yebisi nga bitika nalali na butu nzambe aolakisa nga bimata ngomba kende na ngomba nga nayebisi nzambe ngomba nini nga na kokende oyo ozotindanga kaka kende ngomba nini nga na kokende ngomba nini esika nini nga na kokende papa nasisi bangomba nayebi bangomba nyonso tu deja mais awa nayebaki yango ata te nayebi te nabandi siko kosambela nzambe na hôpital kuna esika nazalaki kokende nzoka nde nazalaki na nga deja mokangami ndeko soko oza mokangami deja epai ya satana to bandoki ya libota na yo ata bazopesa bakisi ndenge nyonso ekekota te kisi wana ezoleka ya pamba namoni ntango ye olongolaki lamba likolo nyonso eza pota libele polaki ndenge nini oyo makambo tozoloba awa mbeni nano oyo nzambe asaleli yo ebandaki kopola ndenge nini oyo ekoma ntina niveau wana cancer yango libele oyo ebandaki kopola navandi kaka na ndako boye ekofongola te tika kaka boye ezofongola te dans 2 ans wana navandi nabanda yoka kaka nzoto bien te libele ebimisi moto nyonso tu komi rouge nga binzambe o mbaso o to nini nabandi kaka kobondela mpo na servante nazobondela kaka nzambe basuki pwa nakenda kosukola nyonso to elongo eposo nzambe oyo nini lisusu nameka boye nasuko nyonso tu ebebi nga nabi nzambe libele lisusu ebebi lisusu ndenge nini nga nasala nga na mbongo te yawe nzambe na ngai nananga mpe na famille ya riche te nkolo na bon moi seigneur nani akobikisa nga na otalela kaka yo nzambe na bon moi
Tango epasuki libele bimisi bapota wana. Bimisi bapota ba mai. Ba makambo ebele wana. Nazovanda kaka na ndako na okeka na hôpital ba bi oyo eza suka na biso te. Koyaka na o lisusu te basalinga transfert mukanda kutu eza na kati ya Bible. Yango na Psaume 35. Mukanda ya hôpital. Mukanda eza wana. Bapesinga mukanda babi oyo eza kaka na biso te mama tozomona kaka tosala bisala tala bima na okende mama emokende opesa mukanda transfert o. Tanka bapesinga boye nazongi na ndako na leli. Na binzambe hôpital elembi ngebengani nga. Siko yo nzambe lobi nini? Na lobi ka ta na bandolela. Nanda osenga na nzambe. Na mona ka na horizon 33 wana ka isika na lala na mbeto na nga na chaki TV na nga pe wana. Na mona ka pasteur ngoi wango ya leki. Ba liboso na tali ka boye. Nazwaki avenite na esi mwana akomela nga na limero adresse ya papa o. Akomine pe ka bongo apesa nga pe angote. Eleki. Deuxième fois na yeko tali sunga papa aza intéressant. Na landa ina. Na bandi ko landa papa na zaika nga moko na benda na zubiki na nga na kaye na nga. Na bandi ko koma na atasa on pezo mona na bien te ngomba mission ezalaka wapi na bandi okoma na komina kombo na komina ba téléphone nyonso. Oui, ezango ya télévision mama siko oyaki zamba sali nini na libele za tina ya kukola. Awa. Bande ko na ngai na yaki nde na kufa. Nazaki mutu abomo ite. Mutu nyonso atambola kazaka na bomo ite. Mutu nyonso ozomoni avandi boye. Bozoka nsaka za na bomo ite. Na yaki na kufa na nga na kati na esika oyo. Nazotambola te lo moko te nini te. Bana baye kotika nga ana ngumba. Nalobaki na olala na ndaku te. Lelo nga na olala na ndaku te na okela na ngumba. Na komata lelo ngomba na mama okende ni yo tambola ka te ni te loko te nga bilelo nga na okende bino bo mema biloko nga na komitambola nga moko makolo. Bayaki wana bamemeli nga biloko na ngai nga moko na otambola makolo inde. Bande wana sanga distance mukusi ya mulai te so na bina longwa kati na kwe. So na bina longwa ka na kwe. Même kwa na ye na so na esengo na comprendre te. Na zo na esengo na so tanka na komi awa. Na kutisera ya minga nga biwa pingomba bitozali abiso nso batangomba biso. To fanti. Prière eko banda ndeko na ngai. Ona yo kakake, il faut ko simba, il faut ko ganga, il faut nini biso awa te. Awa prier kaka nzamba yoka yo. Prier nzambe a résoudre problème na yo. Nde awa. Esika na monaki. So ko tutuka awa ezalaka te. Yo nde bimisa makasi na yo ya prière na yo nzamba yoka yo abikisa yo. Na eko vanda. Prophète abinga pe na ko mama mutu loboko te. Kaka nzamba lola nda mama yo loboko. Apeza makasi. So vanda. So bandi prière premier jour. Prière ko lele na nzambe. En tout cas, la qui na motema na nga mobimba la talisa ki nzambe. Butu ya dimanche. Butu ya samedi, totanisa dimanche. Na eko lala na butu wana. Batu nyo to bondela ki tozala ki ka na prière. To bondeli butu mobimba. Moi butu. To komi batu nyo sotu balali. Nga pase kangi nga kaka na tolo awa. Pasi batunga binzambe to bondeli biso nyonso nde moko bongo bango balali nga alali te poani nzambe na ngai bongo bango balali poani nga alali te na bandi ko ima la bi sona la musi pe prophète ezali kamp na tika ya se reposer na nga moko kala bando inga na lungwe na litoko na kiti na mabele na bandi ko baluka la bite na lala na sambeli nzambe na lali tango na lali kaka boye bandeko na ngai na ekomona wana na yebisaki na papa te na ekomona na mama kata na mukuse na ekomona nyoka tango papa zo balikamba nyoka siko Dieu me voit na moni tala serpent mulai ya munene basimbi na loboko ba olekane batumi bali na se na zamba bazoleka na ebo
nga sikoyo na otala nyoko ya uchi wapi nyoko ya uchi wapi sikoyo ta na obondela nalali boye nalali sikoyo boye nalali ntango nalali namoni mbala moko ange ya jeune garçon alati bilamba ngeli aye na mopanga lishete mbala moko akatisi nga nayebi na nga te ke nga nakangama na singa nayebi te ke nga nakangama nzoka nazalaka nyama soki eloko nini bamemaka oyo bakoka kolia te nayoka kaka lishete akati do na maboko nyonso mibale ekangamaki boye pa nasi mbala moko nabiki ye naza libre bongo bandakala na bozalaki mpo bokatanga singa sikoyo pota ya libele ozoyoka nini bapasi na yo wana ya bapasi nyonso oyo eza nango lisusu te ezaka pota ya pasi kaka me pasi oyo ezalaki na kati eza lisusu te pasi wana ya kanser eza te ngai nazondima deja ngai nasi na biki oyo nzambe asa salelinga mutu mosusu aza na nguya lisusu akokanga ngai te nabandaki kolanda ka bashene ya prophète nabandaki kolanda nazolanda mama na nga journaliste oyo abandaki koloba awa voilà nabandaki kolanda ka mama na nga nalandaki bashene ebele mokwana nga mpe na pasi papa malade ya de chaleur moto soki ebandi nga awa epanzani nga boye nyonso papa na ozasi do souffle eza te do mabele oyo na otombola yango kaka boye do bato bazolanda ngai eza badocteur na Victoria na koti ya radio 4 fois na omeza mbala mibale na kankokolo mbala misatu papa solution eza te bamonaka bango maladi te bakomelaka kaka bakisi namelaka bakisi donc tina ye kolanda mama joete kolanda mpenza batémoignage nga bi te mona bia na okei na nga te bango nso bakomaka ndenge mona okei na nga te bango nyonso baprofete bakomaka ndenge mona okei na nga te na ovanda papa mukolo oyo nabengaki yo wana nabengi yo nabi papa so nazwi bisi na kokita wapi oexplike ngai olobi soki okomi boye nazwi mpe na ye papa butu nayaki nakomaki ya 20h ntango nakuti ovandi na porte nazalaki na kisi moko boye basalelaki ngai ya komela natikali kobwaka ngo na nini ya basango kuna ngai biti nazokenga bi nzambe naokende na desizio kisi oyo nabwaki yango na omela yango lisusu te mpo nayebi kende naokende kuna nabikisami ezala makambo mabe eza kuna me ngai nde nazokende na kombo na yesu nakobikisama nabwaki kisi na ntango nakoti namoni ovandi oyambi ngai obima mo oyeya oye olakisi ngai na kiti awa papa bapriere liboso kaka na oyo osalaki na butu do namoni nete eloko moko donc ezalaki epa na ngai elongwe libanda naolata soutien te me nalalaki na soutien na ntongo nalalaki nango ntongo nyonso après priere alobi wana lisusu papa diare esali nga nake diare papa siko naoki kimia chaleur wana mpenza nazoyoka ngo te ndenge ezalaki omoto papa diare impossible après kimia komona kimia papa nde naza boye en tout cas nakumisi na nzambe na ngai moto ya liboso mpo ye nde mopesi pema ye nde molongoli maladi epuis papa napesi merci na mowumbu na ye papa ngoi ya ngoi na pouvoir oyo apesi yo papa na ngai nakumisi yo mingi papa na ngai papa eloko nabengi oyo nyonso bamondaki oyo bayebi ngai mpo tolandaka yo lopango na sokonga tolandaka yo bango bayebi souffrance oyo ezalaki na nga mpo soki pasi ebandi nga bato baolala te tokozalaka eveye babana otalaka nga batiaka mai na elamba na frigo batiaka nga donc moyeka te bango moko baza na baolandanga bakolanda bakomona papa nayebi te nini na bapesa nzambe na ngai nayebi te papa bakondition nini tolobaki na yo mpo obika mama Agnès papa awa na ye namoni mungwa te namoni mafuta te namoni te ke ozwa makasa boye papa namoni eloko papa namoni eloko te oyo komona na batv mpa baprofete biso awa namoni eloko te awa eza nde priere na priere awa yo nini mama na ngai eke ngai na kweya epai na ngai ezalaka mwa likolo makadame eza na se ça fait maintenant 13 ans 13 ans nde yango oyo nazalaki na shok na lokolo oyo tombolaka yango boye te do lokolo nange ezalaka poa mpona kotombola namataka ngomba te nakitaka descente te mpona koluka nzambe wana na ye kati na oyo esika leki na ngai ya mwasi azali wana nde amemaki nga nakiti ngomba oyo jeudi elekeli ngai namati yango mpe vendredi na ye lisusu nakiti ngomba oyo
lelo tozoloba mokongo esalaka nga mpasi mokongo na ngai yango oyo kodé tolandaka bachef konga mokongo so natie kaka horizon 33 nazolandaka batémoignage nazolanda baprie naza na baproblème to nazo banzambe na ngai nakosuka wapi natamboli baeglise nde bomoni ngai boye nasalo me nazomona kaka solution te ngai nayelaki awa eloko mosusu nazaka ere moko soki mikolo nyonso alinga kovanda esika bato baza te soki navandi nangi natelema nayoka lokwa babambinga eloko awa mapeka lokwa namemaka bato na butu naokaka pasi lokolo na ngai yongo nde moko soko olingi oti lokolo esali kon okomona osali lokolo oki lokolo ndenge ezokendela kolemba sikoy jour toyaki awa tozongi nalali nalamuki nayebisi yanga ti ngai ntango tokomaki kaka kuna nasoli na lopata ya profete me nasantiri nga makambo na nga kuna eliki na nga na motema na nga na foi na ngai mpona bike lokola na kiti kuna na ngomba nzambe akopesa nga solution mpona moni deja makambo mosusu nde ezokendela toye awa ti tolalaki awa ata nazolala pongi kutu nakomolala nakomolamuka nazaka soki nalali mpo lamuka nzoto lokola ozomema biloko naoki nzoto na ngai nakia kosukola nzoto na ngai nyonso na banda omona makambo namoni yango te epui ngai moko nasantiri kingo wana eza lisusu te tala kingo ekomi bien mokongo soki natelemi nazotelema normal nazalaki soki olingi otelema efo osala boye osimba boye donc nabi nzambe antuka nakumisi nzambe ya profete ngo yangoyi ngai nayebisaki nzambe wana ndenge nazokende koluka ngai nakozala témoignage mpona kozwa bato mosusu po mutu po obenga bato po ozala Kolona bomo Hello motema na Beti maloba koloba Ibanda na yo sekufa Na yango ngai na ye Gongeke to éviter yo soki ozali na kote ya bibwa mpasa okomi obie ndili okomi na rond-point ngaba omati bis ya kimwenza mission place ezosukela okomona na droite na yo église ya catholique kita kaka na balabala ya église ya catholique place clôture ya catholique esuki okoti kaka na première avenue wana oza epai ya prophète Ngoi Wangoi donc tozali na 11 jours oyo tozobanda le 1er octobre oyo si le 11 tozana ba grâce ebele oyo nzamba kosala pe tozoyamba mosali ya nzambe munene azota na mboka ya France aumeli makasi kuna ba 40 quelques années kuna azana ba église na ye kuna mais nzamba convaincre ye que na 11 jours tokozala na ye parce que thème oyo ya destruction totale ya femme de nuit ya mari de nuit ezali thème moko ekokangola yo ekokangola kobota na yo ekokangola libala na yo ekokangola misala na yo parce que puissance wana ya femme de nuit ya mari de nuit semence oyo olotaka mari de nuit na yo na butu atikaka biloko ya mabe biloko wana ilifo ezika totalement koza kote oyo ya hypen oleki kaka kite verte muke okiti na arebele pali pa beleru na beba moto ekwate kwa profete Ngoi Wangoi kukirima apana compliqué numéro yo moni na te numéro na ngai r nyonso benga 081 503 2293 ambia na bana hapo tuko na maombi ya wafa wachala tutaomba asubuhi tutaomba magharibi tutaomba bushiku mpaka na wewe ushuhudie miujiza ya Mungu. Pokea amani mjina la Yesu Kristo. Amen. Ibanda na yo sekufa na yango ngai na ye na mituki Zambe na bumu Zambe na
komanga moyenge bene natikala kaka na yo nzambe na ngai nayebi nzambe mosusu te salelanga o ata bambonga ata mipepe nawumbelanga makolo na yo nzambe elilingi ya tata na ngai Yesu nazonga nsima te pene na yo lokola yo nzambe na bomo omona ngai kokana na oyo nasala oyo yolingi